Que ça va chez vous, les abonnés de Bibichon Mbombo officiel. Installez-vous confortablement dans le mood de l'émission. Prenez quelque chose à grignoter. Mes amours, je vous aime, je vous love. Nalingi bino ya trop, abonné fidèle. Si tu es là, manifeste-toi. Comment je suis là. Et ça, moi bien, moi libanga na yo. Merci en tout cas pour vos partages. Vous continuez toujours na kosala yango, pour vos likes, surtout vos likes, s'il vous plaît. Okomona baview na balike ezocoïncide te. Yango bosepela nanga te to ndenge nini? Banombre ya baview na ya balike, ça ne coïncide pas. Bozala gentil, s'il vous plaît. Soki otikeli nga like, okoperdre eloko moko te, parce que balike wana epermettaka visibilité. Oyo otali na yo kaka me otie like te, ezala gentil, kozala liboko kilo te, s'il vous plaît. Nasengi na ngai yo mbongo te, nasengi na ngai eloko te. Eloko ngai nasengi elo, avant olongwa, otali video, tikelanga like, kobosana te, s'il vous plaît. Merci pour votre compréhension. Alors, les amoureux de Bibiche Mbombo officiel, boyebi ke soki nga na ye, nayaka na makambo, nayaka na bapreuve, nayaka na baaudio, nayelaka bino matière, natielaka bino bavideo par rapport ya makambo oyo tokolobela lelo. Alors, Denis Dishoshon, boyebi bino nyonso très bien, natiaka trop bavideo na ye awa. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Video oyo nayeli bino lelo eza makambo ya somo. Boyoka Denis Dishoshon, makambo asala. Alors, video oyo eza ya Dinosaure. Dinosaure baza kaka bango na bango, batravaillaka na pouvoir. Esali ke babebani entre bango, babebani. Dinosaure abimisi basecret ya makambo ndenge elekanaka kuna. Boyoka basekele ya liwa ya Tshala Mwana ebimi na kati ya audio oyo. Boyoka basekele ya liwa ya Kajombo ebimi na audio oyo. En tout cas, makambo yango ezalaka oyo balobaka, soki bato babebani, okoyoka na basecret ya se ya mai ebimaka. Alors bandeko, installez-vous et préparez-vous déjà dans le mood de l'émission. Naotiela bino baaudio oyo eza tellement milai, bolanda yango à tête reposée. Na prévenir bino déjà ke kofinga eza na kati, malgré bazofinga na Chiluba, mais moyen tokata place wana eza te, bocomprendre kaka. Donc na moto wana, éducation na ye. Alors, nakotiela bino baaudio oyo, boyoka makambo yango nde ezofonctionne. Alors, politique eza nango kaka bongo. Politique eza eloko moko ya confiance te. Mutu na mutu atalaka intérêt na ye. Donc politique, c'est l'intérêt, quoi. C'est travailler avec l'intérêt, parce que soki moto amoni ke non, place oyo intérêt na ngai eza te, akoluka place oyo ayebi ke soki asali émission, alobi, bakofuta ye. Kaka bango moko ya baporte parole ya baparti politique bayebisaka biso soki bafutaka nga mbongo, nafingela bango, bato basalaka boye na boye. Biso toyokaka bamakambo oka epa na bango moko nde balobelaka biso. Alors, nga na otiela bino bavideo, boyoka liwa ya Tshala Mwana, nani abomisa ye. Bandeko, epesi mpasi mpe mawa kati na mitema, ça fait mal. Toyebi ke Tshala Mwana azala icône ya musique na biso, la reine de Mutuash. Akufa liwa moko ya compliqué, liwa na ye akufa. Donc epesa mpasi, epesa vraiment mpasi. Mais bino moko boyoka na kati, en fait, boyoka bino moko, s'il vous plaît. Alors, si tu es là pour la première fois, nazo insister, tikelanga like, okoperdre eloko moko te. Zala gentil, partage vidéo, tika commentaire gentil, parce que mambo etali ekolo. Mpo soki tozoyoka kaka basecret ezobima, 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 alors à la fin, c'est quoi? Yango président aza na bato ebele, fo abengana tout autour na ye, parce que basecret nayo ebimi te, ekocontinue kobima. Alors, merci beaucoup. Télévision eza radio te, bandeko, tellement baaudio eza milai. Nga naoshela bino audio oyo, boyoka jusqu'à la fin et puis on se retrouve pour commenter, ok? Alors, sans plus tarder, télévision eza radio te, let's go. Peuple congolais, boyoka makambo eza minene. Mpo na minute oyo, il faut kobimisa ndoki liboso ya bato nyonso, bayebaka no oyo aza ndoki. Denise Mukendi, mosala na ye, baitezaka ye mpa bato ape perde ya koboma bato. Et surtout bino bozoyoka moto nyonso azoloba Chiluba pembeni na yo, e mwanetu, mwanetu, bosala keba, bosala attention. Denise aza agent ya ANR, kaka ndenge tobengaka ye ke nono aza agent ya double face. Aza na bilongi ebele, agent double ya ANR. Ndenge aza wana, mwana mwasi wana atravayaka na mutu moko na nkombo ya Kitenge, babengaka ye Dan. Dan wana, nauti kokangisa ye na baaudio moko. Alobaki: Non, il y a un conseiller du chef de l'État oyo akoboma chef de l'État, mais azalaka kaka kuna na kati ya nini. Nazwa baconversation nyonso, natinda na présidence, balandela ye. Ntango bakangi ye, bakuti susu biloko ebele na kati ya telefone na ye. Qui me l'avait envoyé, c'était Denise du Sochoy. Denise atindaka motu wana na mission ya koéliminer ngai. Batindaka ye epai ya bagénéral Ntumba, epai ya bato ya PPRD, po ya koéliminer ngai ndenge nazo étouffe bango, mpo ke non, badéstabiliser pouvoir na biso te. Bana Congo, le monsieur était envoyé par Denis Sochoy et le monsieur m'appelait chaque jour, matin, midi, soir: «Dinosaure, ndenge nini? Comment tu vas?» Et puis il parle un bon français. Bato balobaka français wana ya makasi, ya kitoko wana, eh, bosala attention na bango, baza très mordant, baza très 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 dangereux. Et le monsieur parle très calme, c'est que tokoloba nani, un renard devant le corbeau. Il pensait que moi je suis le corbeau au moment où je suis pas corbeau. Et quand il est venu en train de me questionner des histoires, j'ai dit: Mais moto azo questionner nga baboye oyo te, no aza directeur ya ANR, bano opesa bainformation.» Nalandela boye, moto azopesa nga bamission impossible. «Ah, mais toi tu es du pouvoir, mais comment est-ce que okoyebisa nga makambo kaka ya bato ya PPRD oyo bona bo?» Tout ça, aya kosala erreur, aya kobeta lisolo ya Mutamba epa na ngai. Nazwa nyonso, natindela Mutamba, natinda nyonso epa Mutamba kuna. Ti ndenge baye kolokota ye, bakuti biloko ebele na kati ya telefone, ndenge babomaka bato. Et puis je vous dis que moto abomaka Jombu eza motu wana, kombo na ye Dan. Je vais vous envoyer sa photo, tokopublier yango. Dan, mosala na ye eza ya mission suicide. Oza problème na Kabila, na bato ya PPRD, bacadre ya PPRD, batindi Dan. Ya bana basi, batindi Denise. Batindaka bango nyonso mibale, ils travaillaient ensemble. Yango wana Denise adécider kotindela nga Dan, kokanisaka nono ngai naza lembele. Comme elle, elle était venue pour me détruire, elle a raté. Nde soki atindeli nga Dan, akende totravailler na Dan, azoyebisanga tokutana na Dubai. Tokende kutana na Dubai, yo nakende na Dubai kokutana na: «Oh non, toza na mission moko tokopesa.» Na mission nini? Ti lelo natikala koyeba yango te. Dinosaure, je vais te dire, nakomobenga ye, yebisanga mission yango, azoloba te. Peuple congolais, nazoyebisa bino, kibwaka tanga bisika ozali. Disosho atindala audio moko boye ke: «Non, tu sais ce que je t'avais fait 10 ans passé?» Ye moto atielaka yo poison ntango okendaka Kinshasa kotala Kabila, ntango okendaka kokutana na Kabila. Moto atielaka Kibwaka Tanga Kabongo 5, moto atielaka ye poison na Congo eza Denise Mukendi du Soso Imagiris V8, mutakala monene, mutakala ya bambwa, poubelle publique, mutakala publique, libolo publique, sunji publique, kuma publique. Ye wana moto abomaka Jombu eza Denise na camarade na ye wana Dan. Dan aza na boloko. Nayebisi baservice ya ANR bakende baauditionner ye lisusu, botuna ye, bayebi liwa yaka Jombu. Bato oyo soyoka wana, mosala bango kotiela bato bapoison. Bosala keba na Denise Mukendi du Soso Imagiris. Ye nde mutu aza wana mpo na koéliminer Baluba. Mutu aboma Tyala Mwana, poison oyo batielaka Tyala Mwana, kaka ye. Bapoliticien ebele oyo bomona bakufa kufa wana, ye abanda kokende kaka na Tshiluba wana ye tutu etu wakumona ye waku etu amntusa ni Tshiluba chene cha chikojaka na chidwakule chenza musomela chibole chiwewa mana jumva bimpe chibina nchi. Biso tozoyelo na Belgique. Comme yo ozangi koya États-Unis, ngai nazoya na Belgique. Je vais finir avec toi, petas ndumba public, mubole ndumba wambo bamusanda kunyumba okwe na ndumba wa bantu kabili to ukamuniwa mutongone bya mubunyinu byonse mubunyinu mukamushana mutu mwenza musomela muntu muja poma ti mutongone bya munda, mubole nyama chingwenda chumbusha bya munda mwasu bachumbusha nyintete chibi chingwenda cha mbulukutu cha mupipinyera kumbushi mai chibole chibi otoma mweba nyama ndekwajibu mundundu wikila mbunyinu bwa mamwebe aéroport ama mwebe wa mbunyinu chibole chibi manyinu mabole chibunyinu chifana cha mamwebe we machima mwebe chibunyinu chifana chebe chiwe chibunyinu chifana cha mamwebe binyinu nyinu. Aza genre ya basi oyo PPRD abanda koutiliser te. PPRD autilisaka ye ti lelo, aboma bato ebele. Denise Mukendi du Sochoy Magiris. Bautilisaka ye epai ya PPRD, atiela bato ebele bapoison et surtout bakasayen ebele, politicien na bastar oyo bino bomanda komona ke non, star moko boye akufi bona botusa. Denise ayebi liwa ya Tshala Mwana. Denise na Claude, nani, Claude Machal bayebi liwa ya Tshala Mwana. Bato baboma Tshala Mwana eza Denise. Denise bato batiaka poison na mpiodi na bamaputa oyo bapesaki mama na biso Tshala Mwana, oyo ngai nazwa na ye baproblème. Tshala Mwana akufa mpo na Denise Jusoshoy Majiris. Majiris aboma bato ebele. Majiris aparticipe na liwa ya Kadiombo. Kaka Majiris moko moko wana, bango na ba Jacques Ndala. Yango nomona baswanaka na Jacques Ndala, bokomprenaka te, boyokaka te makambo oyo nalobaka plusieurs fois. Denise aza très dangereuse na kati ya communauté congolaise. Mwana mwasi ozomonana aza na makila ya bato, yango wana bomoni akomi lokola kizengi moko boye, moto ya liboma. Eza makila ya bato oyo ye aboma boma. Elle a été utilisée plusieurs fois, hein? Aboma boma ba milliers de gens. Ndenge aza wana, aza mutu moko akende, soki bokutani na ye, aza moto akolimbisa te. Ye foka lisasi na motu, mbala moko akufi. Mais biso tozaka nsima na ye, vizolongo vizolongo. Denise, bisika tokozwa yo, ezala na Poto, ezala na Congo, ezala wapi, mpo Congo yo kotika su komona Congo te, okoya su Congo te. Bino na bapero luare bokomonaka su Congo te, bokokufela na babelgique na bino wana. Bakokunda kaka bino, bakokunda bino kaka wana, kaka na babelgique na bino wana. Et puis bakozwa bibembe na bino, bakotia yango bambwa ou banyao, bakolia bino. Baimbécile, bato moko bizengi, bozofinga président de la République. Président de la République aza master na bino? Bandoki, on vous a utilisé pour tuer vos frères et sœurs bakasayen. Bandeko na bino bozoboma bango mpona bamiettes, mais bozwi bambongo yango, bosala yango nini? Otonga ni école, ni WC, ni nini, ata dispensaire ya pamba oyo na Kananga kutu eloko te. Pero Luwara, la même chose. Bango nyonso, bato ozomona baza na mosala koboma bato wana, ils n'ont construit rien chez eux, ils n'ont rien. Bazovivre kaka ndenge bozomona, bazomata wana bilamba ya kutu ya nani, ya valeur boye. Ta Denis, biloko azolata, alata biloko ya ba 10 $, batraining moko boye, tusa ya tombola bwaka, tusa aza seke trop moins cher. Bakaleso azolata ya saleté, ye moko na mibali oyo azozwa mibali ya moins cher. Bomoni kaka nono mutu moko azoloba trop, mais azozwa bachariomene, azozwa bana mike mike, mpo mikolo lokola babiso oyo, lokola bagénéral Fantôme, lokola baenok Mukela, lokola bazobrata, akobima na bato lokola biso te. Biso toza bagrand homme, toza bato minene, ye akobima na biso te. Puis biso mpe toyebi ke nono mwana mwasi aza na libolo monene lokola liboka. Sikoyo na kati ya liboka, yo ozwi crayon, okei kotya na kati ya liboka, okoyoka nini? Ah, tu vas essuyer basaleté, saleté oyo eza kuna, oyo ya baperte chocolat na baperte kaki oyo abimisaka na kati ya libolo na ye ya mabe wana. To okoseke kosala nini? Ta mwana mwasi aza libolo monene boloko, aza porte boloko, hein? Ata lidusu oyo ya Sukhoi 25 na biso tozalaki nango na Goma wana, talaka lidusu oyo ebimisaka bagrenade wana, ebimisaka babombe wana. Mais lidusu ya libolo ya Denis Disoso, soki Disoso wana, eleki lidusu ya Sukhoi na monene. Bocomprendre yango. Namonaka ye bamesana ya kosibeka na maboko mibale, bazokotisa maboko mibale, chibunyinu china chibunyinu chaza musombele bitochi. Libolo ezokosola lokola ntaba kosole asali. Bunyinu bwela nyashi, bunyinu bubole bufana bwa mamwende, mamwende wa Denise, bunyinu bwazo bwa ng'ombe, ng'ombe mwele nyashi muhatula tuminu kujulu kimudi bimai bya bunyinu bwa mamwende wa Denise byatuka bikwatakanangana byenza musombela Nestle. Wewe tujineba, wewe chikoje nanyi chichi. Wewe yo olobaka kolakisa biso mutakala Fatshi. Avant ke yo obimisa yango, biso tokobimisa yo mutakala mama na yo. Soki biso torate yango, tokokanga mama na yo na makasi, bakolongola ye bilamba, bakodéshabiller ye. Bamoni tokomona mone machaka humbwaji na mamu yeba mubilamba awo tutwamona, tutwamone. Même dinosaure nyingenze fort, nyingenze mwanyi monso, nakosala tous mes efforts mpo kende tomona kaka mapapu wana chibeibe chambunyinu bwama mwebachi kajilujima kajilutema tujimunga chimwanjile munena mubunyinu bwama mwendo wa Denise Mukenyi kabeji kabeji bulula. Kabelukanga kabejibulula kabejikanga kabejibulu mubibele mwama mwebwa Denise mwama mweba kabejama yam kabejibulula kabejikanga kabejibulula kabejikanga kabejibulula bulula chitombo tombo chenza mujishimba cha 46 metre mbakwachumuna chibole chibinanyi chiwewa wewe kwena mwaku kabele mwaku kunangu li fantôme to kabele mwaku kunangu jeriki mukele to mudio wa manyano ajao mukaji ununka bikele, ununka tubobu, ununka mikebuka, ununka tuntu, ununka nsensa mubunyinu chibunyinu chibole mukaji wa lusu mubola. Bonjour, bonsoir, c'est bien moi le grand dinosaure. Naye lelo le 31 mai 2025. Naye ko répondre Ndumba Bula ya Denise Kanjinga Mukengi Jisosoi. Bula ya ndumba oyo na mama na ye na kombo ya Kabedi Agnès, mama ya Denise Jisosoi, baluki nga bitumba, qui cherche trouve et qui trouve supporte. Mama ya Denise Jisosoi azoluka dignité, azoluka to respecter ye. Po Denise mwana na ye oyo ndumba oye arata kokolisa, akoli na education ya libanda tango babenganaki ye na 8 ans na ndako, ake kozwa bazemi na ye ya bato babanda kokanga ba 5 glace epa na bango na koteka bagalette kuna epa na bango na Mbujimai. Okolisi mwana na yo bien te, mais yo ozoluka respect, biso to respecte yo. Peuple congolais et congolaise, baluba ya basi na mibali, naye koyebisa bino ke no boyoka mama ya Denise Dusosho atindeli nga message, alobi akoya na États-Unis mpo ya koluka ngai, ye na Denise Dusosho. Nalobi te, koya yo moko te, boya bino nyonso, famille mobima. Nazozela yo nde mokolo nakolongola yo bututu oyo mobali na yo akufa atikala yo bututu wana. Ninkujikisha lufuile meme kuhula nebe lufuile lwako mukoto eba mubole nyama chijingijingi. Denise mukoto ama mweba mukoto eba wenga yeba mukoto ama mweba. Boyoka d'abord audio ya mama ya Denise, yango wana. Après sikoyo nafinga ye bien bien comme ça mpo baya, nazozela bango manyino mabole nyama mwana ndumba mamu ndumba nene boso bandumba, boyoka. Mama Gisele wetwa Jimumba Voice weba aniwa mupeshitalala peshitala bwa nyumba nzisabu ndimushuka bandelu nsabu bwa kutangila bukola bunjebu nansha Denise bino mwezi bubikala na kutangila to Denise mutu mukola lelo ndimona badi bangamba tshimba mmanya chini tshitshitotema dinosaure ubele munani bwa kumpenda mwena Kasai chimweze chini les fractures individuelles même ntuya ko États-Unis chaque mois de mars ntuya bwa bana bangama ni kila dinosaure mwa buti bwana bijibungamba pipichila nani ndi bokuitomba wapenda momwende nani bana banyonso mbajila nani yeye kutoka kupenda mwenda muntu mukakongo muntu mumaya to apenda nani ndi bokuitapa bana baitulekela ndi nsama tiena muswa kui nsomba jitambu nsombeli. Je suis déjà sali chingamba chi. Bakotwela ni mama bwa mukotwela bidi bikole, mukotwela bidi bikole, mukotwela bidi sisi nawe kuntela ntela amba nina. Ok, nwajiteleje nene bonsu wema mwenda wa Denise Mukenji Jusoshoi mukotoeba mukotoeba kabichi mukotoa bana beba bonsu ndumba yeba yonsu iji na yayi waka usukunanyi bantu mwana eba udi wangata mpala ya bantu wele mu miniature. Là c'est bien, nous nous devons acclamer pour Denise ta pétasse ndumba na yo ya salité wana. Oboti bana combien? Tous les filles sont bandumba. Ya mibali baza bapédé, basibaka bango na masoko. Ya basi baza bandumba. Lakisanga nanu mwana nini oyo aza na libala, avandi na libala, aza posé na libala. Bango nyonso bandumba, bamilaso ya pakaduma lokola yo mama na bango Kabedi Agnès. Yo il faut okufa na tension, il faut okufa omiboma mpo mwana na yo asakani na président de la République. Je viens au nom de toutes les femmes de l'Est que Denise Dussochoy avait insulté. Denise Mukendi Dussochoy afingaki bamama ya Est, bamama ya Est balelaki, banyongaki makasi, mai ya miso ya bamama wana ekitaki. Bamama wana baza baveuve. Basi ya basoda oyo bazobundela mboka na biso ya Congo démocratique du Congo. Denise azwaki courage ya kofinga bamama ya Est. Lelo ngai naza Kasaïen, naza Muluba, nazo répondre place ya bamama ya ba Est, bamama nyonso ya Est. Naza dinosaure, nazo répondre na kombo na bino. Ngai représentant ya bamama ya Est, nazo répondre mpo na Denise Mukendi Soshoi. Denise, libolo ya mama na yo ya salite wana oyo bamana kosiba na ville miba mobimba, papa na yo akufi nini? Tatoyeba mufa cibindi, patoyeba mufa cibagwana, mamweba po bamusanda kuti bantu bonso bamumiba. Ndumba, mwana wa ndumba, mulele bulele ya vinyama, mamweba mbakuyata wewe. Denise, babengana yo na age ya 8 ans, okenda na site bashala kuna. Ntango babenganaka yo, okenda kosala nini? Bandeko na yo motu bayebisinga masolo na yo nyonso. Denise, okei kosalisa mabele, osalisi clitoris. Est-ce clitoris mfundika tyambaika yenzeja ya dienzeja? Biloko nyonso na nzoto ya Denise eza ya pirate, eza biloko oyo batie ya baplastique. Pour la première fois nayoka na vie na nga que non, mwasi akei kosalisa clitoris, asalisi balèvre, lèvre nyonso wana basali ya BBL oyo boyokaka wana. Denise, bunyinu bwe bubole nyama entonnoir, mwanzi bunyinu bwenze luhongu kumbushi mai ngoy kasanji mushibikila lubuolo mbalo chitolu, mais lukele lwenza transfert tatu bamene bashibikila lubuolo mbalo chitolu, ina banta mbalo chitolu bamwenza transfert mu bibelu bya Denise Mukendi Soshoi. Bunyinu bwe bwe bunyanzi musome lubuolo mbalo chitolu, transfert mwenze kudi ya Chobe, que je salue en passant, Chobesha ngoy kasanji mwenze transfert wa lubuolo mbalo chitolu mu bunyinu bwa Denise di Soshoi. Nyama mutubuka mbafu, nyama mwana mulele bibi, nyama mukolesha bibi, nyama soi-disant tatoyeba mukengi mwinawo, tatoyeba mufa bundumba bwa bundumba bwa mamweba, mamweba ndula nini balumba bonso. Lelu meme nyikukotwele wema mwendo wa Denise Mukengi, angatana ni bana be bonso lwayi mu Etats-Unis mukwinjila nginkusanda kumpala kwa bana be we mutangile muchinyinyinyinu cheba chichanza musombela katumba kaayina mazuta ako, nyama mataku mabola hatula mai, nyama nzajila wewa lwayi ni manyinenu mabola awo buntatanda bwa mubunyinu bwa mamwebe we Denise Soshoi ali mamwebe kaona mu bibelu, perte blanche yonso ni perte noire, perte chocolat mu bunyinu bwa mamwebe idi ilamakana, ali mamwebe kaona bibelu wense cartement ilamakana mezo musombele toile d'araignée, buntatanda bwa mubunyinu bwa mamwebe, toile d'araignée wa mubunyinu bwa mamwebe wa mubunyinu bwe banyama basenji babol bana bandumba, nyama basenji. Bana benu mbadia makutanyi, makutanyi adi mu nzubu muenu, nudi badiselesha, kanudi bamanye nudi badiselesha to. Wewe wakabedi anyeso manyi babana beba mbadia, ebeja bana beba mbadia makutanyi, meme vumba abanyina makutawa chana na abola afa afami wenu, famille mubol, famille moko maudit, famille moko ya division, ya séparation. Est-ce que vous êtes unis? Boza unis ndenge boza wana, bozolakisa nani que non, vous êtes unis dans les réseaux sociaux, mais dans votre famille là, boza unis? Ozotinda bana na yo babanda kofinga mbanda na yo, mwasi ya liboso ya mobali na yo. Bazofinga bana na ye, bazofinga na bana na biso badenise, bazofinga ya na bango ya liboso ndenge aza na ndako te, aza fainéant, asalaka mosala te. Papa ya bana wana, nakotanga kombo te. Denise, ukahotela bantu ujili baka kwenene bosungani bokendaka na nga kosala makambo ya députation. Mwanenu abakaji neli na bino azwi place ya Sara, apesi yango mobali na ye Olivier Kabeya oyo akomi député na Kananga. Olivier Kabeya marié ici aux États-Unis, mais Neli abanda kolala ye, wangata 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 poste wa mukwenu uyukana bwa chibuji. Non, udi Neli du nani Kabeya du musanda mimpa wali bwa chibuji, ndumba yenu yayi yenu yayi, association de ndumba coaché par leur mama. Mama na bino aza yende coach Benge, hein? Équipe léopard, léopard ya bandumba de la République, bandumba bakukananga we bijingi nuendeshe bantu bakukananga nulonyi séparation akuséparer beno Mbujimayi bena Kananga. Pour votre information, Kananga ni Mbujimayi kabaja kusana kudi séparer to mbana ba muntu umwa nenu ni bene chubau ni bandumba ba bijingi nujila réputation wanu nenu mwana enu juwenda bantu mu réseaux sociaux matu wasu jinde dilolo. Denise afingaka bato na kati ya réseaux sociaux matin, midi, soir. Mama na ye amonaka nini valeur ya bato mosusu te, azomona kaka valeur ya ye mwasi ya salite ya kizengi wana azolala na basi oyo bazolala na bana na ye. Balala na mamwende, banulala nene, baloba badi basanda mamwende, baloba badi bansanda nene bijingijingi, bakashi banunka manyano, banunka lusu lwa mpiodi, nyama babole. Bozela video mosusu nakosalela bino na explike ndenge libolo ya mama na bino ezali na libolo na bino bana soki eza ndenge nini. Bosangana bino nyonso boya tous contre un, un contre tous. Je suis là et puis je vous réponds au nom de la République. Je vous réponds au nom de la République, au nom des Kassaïens et Kassaïennes, parce que vous avez insulté le président de la République. Bino bolobi que non mutakala ya Fatshi ekomonana. Avant que bino bo publier mutakala ya Fatshi, biso toko publier mutakala ya mama na bino. Bunyini bwa mamwe nchinyinyi sha mamwe nchanza musomela munyinyi wa kutotana awo muchanga wa mfino fino awo munyinyi wa 14 wa mbunyini bwa mamwe bali bamona chinyinyi sha mamwe monda mushimo muli bamona manyino abana beno tango banda makambo ya mitakalisation biso tozalaka mutakala ya Nelly ezotambola na telefone ya bato awa biso mutu mutakalizaka ye lelo Denis Jusosoy mbunyini mumbanza monso ya mubwende bwende musombela nsensa nyama famille de manyinos manyinoir manyinu matubuka nyama espèce de famille de manyinoir manyinos kubunyi babola basenji nyama nuke bakwakulaga bintu nunji nenu nunji valeur kai baba kajindumba baba no baba pede baba sanda kumatako o dinosaure nangoyile kwa États-Unis. États-Unis wewe nayaka États-Unis chaque mars, chaque mois de mars utulu kwa États-Unis lokwa lokwende bundumba bwana mois de mars moi ba mama utulu ok nyumu kuingila au mois de mars, je t'attends ici. Si toi tu ne viens pas ici, moi je vais venir à Kinshasa. Nyama mubole nyama kacha bayebo afoka tumule lufuile we mamu achidingi musenji wenda usanda bantu bonso muta uya mu maconcert ya bale limbo nduye kuye kutusa numa manene ko bampesha kuli information ya Jean-Marie Kasamba na nyini Kasamba mwaba uju bantu aba tuba kwenda muji ndumba wa chidingi kuyulele kujibaka to bayeba mutungu ke yutema to katra yesu jowanza kujibaka kaba bakusanda to vuje lanu minu Denise muke nyosu mungama no na jini Kasamba tujele mwishi ku bunyina bwa bunyina bwa na jini Kasamba wa basha mari Kasamba mwita bunena utujele mwishi mukwa musango tumukajele mwishi imanyi to mwishi eu mbato na undunga to wakajila mwaji kuyakata chitombo mumai jibe munda munyi uyu muhanga nyama babol boye bebeke no makambo nyonso na sola na bino na enregistre bino enregistrement ya bana benu nyonso ndi nai oyo akotya tembe na kotya enregistrement ya mutu na mutu bino nyonso tout famille mobimba makambo nyonso bosola na ngai. Yo Denise oyebisaka nga nini avant kota boloko? Mama weyo, mama weyo bakalibeja Agnès, mama Agnès avo mombikela bakunga mino to ambele Denise tuyikili tout ça. Yo mama mobimba osolaka na mwana na yo te, ozosenga dinosaure po osola na mwana na yo. Je t'avais enregistré, je t'avais enregistré. Si tu n'as pas les mémoires, une bonne mémoire pour te rappeler. Je t'avais enregistré. J'ai des enregistrements. Quelle est la cause? Oyo esalaki nono yo na mwana bosolaka te po bosangisa mobali bitataka na bizengi moko boye tout ça. Hein? Mama azosiba mibali ya bana, bana bazosiba mibali ya mama. Chimbondation. Babola bimona mona chibulebule cha mubunyini mwe bachenda chifuku na chifuku na chifuku na nyama bunyini butubuka masosu masosu bwena musomela munyinwa wa kudraga wa miba nyama draga wa miba wa mbunyini bwa mamwe wa mamwe wa ba mamwendo wa mamwe bwa kama mamwe bwa kama mamwe ba famille mujima quatre générations ya manyeno mabola matubuka ya famille wani mujima babola nyama famille moko divisée. Bino bolingi boyebisanga nini? Bino nde mutu boyebi kofinga, ofingi Fatshi olobi kano te président de la République, yo ozofinga président de la République. Mais président de la République aza mutu ya Kananga, aza mutu ya Mbujimayi, aza Muswahili, aza mutu ya tous les 26 provinces. Il n'est pas le président de Baluba, il n'est pas le président de seulement de Kasaï. Le président aza président ya tous les 26 provinces, aza président ya bana Congo nyonso, ya biso nyonso. Bokoki kofinga tata de la République te keno biso totika bino. Soki biso tolobi keno te Kanjinga, Denise aza Muluba, aza Kasaïen, totiki. Bongo bana Est bakoloba nini? Bongo bakatange bakoloba nini? Bayaka bakoloba nini? Bangala bakoloba nini? Bakotika bino bofinga président na bango? Ba mabolo solo bozolumba solo azei na kati ya mabolo bizengi famille moko maudit, des imbéciles, des macaques, des ignares, makrafunyar makataka foma koboto machoncho maka machoncho mena mpocho nyama mbocha kwese ndoko ya parlons en langue des maninos, des imbéciles. Bantu kaba ini menji to na mboka nini bino bosu bomona mutu azosala te nani échange de paroles na président de la République, bozofinga président, c'est la sorcellerie pure et simple. Boyebeke non problème wana eza ya Denise ye moko te, eza ya famille na bino mobimba. Bakunyi bonso ba Denise, bino nyonso baleki ya Denise nyonso oyo baza na Congo, bokokangama. Et puis, c'est votre maman qui sera publiée avant que non, bo publier Fatshi Beton. Bokomona libolo ya mama na bino na ba téléphone na bato. Po ya Denise eza déjà, ya Nelly eza déjà. Et le reste, tokotala susu. Bokomosakana na bato, bino boza banani? Bozo respecter président de la République te, bozolinga bapesa ba respecter mama na bino. Mama na bino aza na valeur nini? Mukashi mubole wende njuhila kudi dinunga mukotu ko kuchi nyama. Balelo ni mikusu ya kumashi mibole nyama meba makaya ba manyino ba mamwene babole bitataka na nyama. Ndumba ya yenda bu yenda bunduma mu mibambu mu bushima mushima. Wewe bwa chini tuli polémique ni na Jacques Ndal. Mamu eba mamu eba wewe Agnès Kabeji. Yo banda kolala na mobali ya mama Jacques Ndal. Yango wana bozala na ba polémique na bino nti lelo ekoti ti epa bana. Obanda kosimba nani mobali ya mama Jacques Ndala. Lelo bokomosakana na biso. Matako enu mabona nyama. Je vais revenir dans mon deuxième audio. Bokoyoka biloko. Nakobanga bino te. Je suis là, venez. Venez, je vous attends. Oya yo moko te, boya ebele, famille mobimba, nga naza nga moko, mais j'ai la République derrière moi. Tous les Congolais et Congolais sont derrière dinosaure. Tokotala sikoyo bino bofingi président na biso, bofingi basi na biso ya Est na ba mama na biso ya Est, bana Est nyonso sima ya dinosaure. Nga naza na appui ya monene, appui ya makasi. Oyebaki ntango ozalaki na prison, bando bakangisi ngai ye pa famille présidentielle te. Bato ya Est moto bakangisaka yo. Bato ya Est moto bakangisaka yo. Denise Sosho libolo solo nyama dal mwisu mama tako tala kizengi oyo libolo azomikwanza makunza, azozwa nini fourchette mpo akwanza makunza na azomikwanza na fourchette eh udi konye kubunyinu nyinyi nsomo akudya nende telema chiseba cha kuchitombo chikacha cho shana musombela cha chiboko udi konya nachi kumabushi kwe bako mabushi mabole nyama muntu nyinkuho mu bunyinu musenji nyama ununga muhuye wa lusu wa mbunyinu weba nyama tubuo bunyinu mikebo ya mbunyinu weba mubole nyama chijingi nyingi chiluwa chitatakana chiluwa mama Agnès matako eba mabola kabidi bitako tako bya nyama nteta nteta momo mibole nyama atako eba mabununka mabola mafana amukashe Denise nazo publier sous vidéo mosusu oyo okendaka na Tanganyika kuna na Tanganyika ntango okenda kotala Julie Ngungwa ozolata bakaleso ozolumba solo tellement ozwa mwasi ya salite ozotambola na bakaleso ya salite avant olata yango ozolumba solo olumbaka nini solo ya libolo na yo moko ekomo indispose yo nyama chidingidingi wende ntwatolo tutubuka lakisa nanu foto oyo so olata te silipa pembe bato batala bafoto nyonso opibilaka wana olataka basilipa noir mpo perte chocolat na perte kaki oyo ebimaka na kati ya libolo na yo ebebisa kaka mukaye mukaye yonso mutoto munyanga mwese mizabi yebitu bababa bayenai bayenai kuchihele mibone nyama bababa mfida yebiso noni balunda banyi ba bapostolo. Ah, vous êtes mes amis, je vous aime beaucoup, bisous. Bene mujumba nzambi chitundenga to otindaki ngai nakende kofinga leo nani père spirituel na yo obengaka mwakadi papa ya bato pasteur ya bato me yo otinda ngai nakende kofingela yo ye ngai nakofinga papa ya bato mpo nani mwakadi ntango nabengaka yo mokolo tosolaka na yo omana dinoso akomela nazali nani me moto apesanga nimero eza Denise. Denise azalaki na boloko atinda ngai nafinga yo oza na nyongo na ye baarriere soki ya une année et demi ofutaki ye te ofutaka ye soki 2500 $ le mois mbongo wana ofutaki te atindaki ngai naya kofinga yo ngai naboyaki. Moi, je ne touche pas les oints de Dieu, nasimbaka bapasteur te. Na informe famille Mwakadi mpo boyeba eloko wana ke non ndumba wana moto atinda ngai nafinga bino. Nazalaka na nimero ya mwasi ya Mwakadi na ya bana na ye moko Mwakadi, mais je ne peux pas le faire, nasalaki yango te. Bandeko na ngai ya Kananga, bandeko na ngai ya Mbujimai, oyo ndumba oyo il faut akufa mobole nyama chidingidingi tudi ndemba avant yo publier mutakala ya Fatshi yo komona ya mama na yo na réseaux sociaux. Imbécile bula nyama santoro ambunyinu bwa mamweba nyama gravito mona mona trakala nyama. Merci beaucoup les amoureux de Bibi Chombombo officiel. J'espère que biso nyonso tolandi ba vidéo oyo ba audio oyo. Kolanda chaîne na biso. En tout cas, bobimisaka ba secret. En plus, bopartage famille Achala mwana si réellement bo aimer bo commenter bazwa ba audio oyo balandela yango. Bokommentaka po toyoki babi famille ya bien. Denise de Alors espace wana eza wana mpona bino. Ye nde moto azalaki botikela biso ba commentaire. Batielaki Chala mwana poison na Thomson na Mpiodi. Makambo oyo alobi. Donc liwa Kadiombo ezalaki commandité par moto batangeli bino kombo wana. Alors, donc contre-temps c'est vraiment pénible. Yango pouvoir oyo soki okoti, il faut serrer la ceinture parce que anything peut arriver. Yango omoni bapoliticien wana bazalaka soki azwi occasion ya koyiba, ayibi. Eloko esalaka erreur, eloko esali Soki azwi occasion ya koyiba, akoyiba na ye avec plaisir. Pourquoi? Parce que ayebi ke donc politique eza qui risque rien n'a rien. Aloba tala mwasi na bana. Soki orisque te, tala eloko asali. Qui risque rien n'a rien. Bato bakobosana ke Parce que aujourd'hui tu peux risquer comme ça. Kofi anyokola ye. Ozwi mbongo na yo, otie poche. Yango moi bango bayibaka mpe ebele. Mpona nini ayiba na ye? Alors, merci beaucoup. Merci beaucoup, nous sommes On se pratiquement à la retrouve fin. next Bisous time avec un nouveau et numéro. bye. Et bye.